Bonjour bandeko balandi ya tindika télévision et ça vraiment c'est au makasi pour nous ça na beta memke pour nous recevoir na bino to pe partager na bino ko na bino ezali analyse politique ya mboka na biso toujours ne bo message ko yamba ngona kati ya beta memke na bino puis na temps réel na sika bo message toujours ko za connecté pe scotché pour na ko yamba basango na biso merci pour s'abonner encore de plus massivement pour partager pour liker pour commenter ma suggestion na bino to ko soit comme toujours bon message toujours des bons messages pour commenter tout pour la en privé en passant dans tout ce pays ça va me côté na ba polo chaîne aux ali ba post nga papi kelina rifin qui sombe na bosante mon vieux dimbu na kati à Londres mon vieux Rabaka Songo na France na bosonote mon vieux Guy les Parisiens na Londres ba mbote sika et swamio mon vieux Lucas pe na Londres ba mbote na bino ba nyos ko message ko soutenir nga pour continuer ko zana pour na biso biso beto za toujours na pour na bino le lot tozali na mwana mboka pasteur Ali ya UDPS to komeka ko solana si ba question zali vraiment plus actualité politique ya mboka na biso na kopesa directement mbote na pasteur Ali mwana 12 ans mbote mwana mboka mbote maman Sephora sango nini ah sango za mabe c'est vraiment mabe ah oui ah pas moi très en colère non sango za mabe donc mboka etambola bien te non sango ya mabe mboka etambola mais sango za mabe oh mabango zeni ah mabe po ba finisa fachi oh ah sango za mabe ba finisa fachi ba finisa fachi ba finisa skola ni ah tant to kota na masolo mo yo ba ne ba finisa ba moi mboka directement to kota na actualité to boni pasteur Ali aza vraiment très fâché tokolobela mwana mboka makambo tomoni ba examen l'été sili ko banda tomona ki bana kelasi basili ko sala ba examen na bango et enfin tomoni basili ko délibérer bango etc sili ko banda na ngambu ya ba province na ba katanga kuna ebimi mais alors que à la capitale dans ebimi te moi mituna ezali ko tunama bande comme si bango résolé bango lo ba été Tony moi ba so sala le côté alors que Willy Bakonga andaki ko sala bien ko landela pena ezali ba etc et puis enseignement très bientôt éviter cause esili ko sala été examen était dans la capitale et dans la province parce que tout ça bazozonga na ndenge mo bien été intervention na yo ko sala ni ça va merci maman Sephora tindika tant to ba tindika veza ko tindika na kopesa na mama Katindumbi bambote belé na Canada maman na Rachel Olivier Moulamba na aéroport à Paris bambote belé na bosanité oto bengi papa nangai dona na sumbula na bosanité naza lelo na makambo ebele opesa bato bambote puisque naza kanda makasi na makambo nazomona camère deuxième azongi ndenge bazofinga Félix na osepela te nani oto bengi Tony mwa bana problème te ezali makila wana nzoke esili te na baenseignant na makambo mosusu koma bana na biso ba finaliste bazokota na ba film prono na kati ya basale est-ce que Tony mwa bato biso bakota na ba film wana ezali biloko wana ekalakala wana puisque Kabila enseignaki bana bien te na bato na ye ba Willy Bakonga wana bazaki koyiba ba enseignaki bana bien te yango zomona na minute oyo epesanga kanda makasi puisque toi ba finaliste ya Kinshasa mais makambo esote ke na ba province yo so mona wapi ba finaliste il faut batanga ba na capitale et comme na ba province c'est que bato wana mabe ezala ba surveillant ezala ba enseignant ezala bato oyo baza nsima ya Tony mwa bwana bazalaka bato ya Bakonga mpona kofinisa président de la République yango moni basote balobi tokopublie te fo bakende na baprovince esala biso pasi makasi tozalie mpona changement mama biloko oyo tosepelaki ke régime oyo azwa na bapotupotu na ye na baputulu na banyei na ye na masuba na ye akende na yango me tozomona lisusu bakashikushi na bapampex ezotikala me ezopesa biso pasi tozomona bafinga Félix tokota na masolo okoyoka nento na kodetaye ne bafinga Félix seke kamerde azaka na mboka kete mboka tomoni dossier ezali ya ram tomoni ezo déranger biso pe mingi tomoni bandeko bele bazali kotelemela ram wana toyebi te tokoka tozomona intervention biti ya ram wana tozomona badirigeant et puis bandeko bele et puis peuple congolais bazali se plaindre par rapport à ram to pe budget ya mboka non emati te donc badollar non ekiti te mais tozomona kaka ram bacrédit oyo bandeko mosusu kotia bacrédit ezalaka na mwa pasi mais tozocomprendre te soki otie to mwa crédit no ya 500 francs omona bakati yango nyonso ezosala vraiment pasi réaction na yo eza nini papa mamba Sephora mama Katindumbi na Canada atuni ngai mama na Rachel nini eyoleka kuna awa na Congo to bashomere baza ebele
eza lokola bapoto te bafutaka bashomere na bapays mosusu. Mais komona mama ateki matembele ateki misili pozwa 1000 francs misili yango azokanga na 200 300 pozwa 1000 francs il faut mama nyokwama na moni mama ateki misili azwi 1000 francs abosani eloko moko na ndako alobi te natya unité nabenga bana na ndako po basala eloko naza nango bosenga mama ateka misili bino moko calcule misili mama kosomba soso mokolo nini akosomba elamba ya $50 mokolo nini mama azwi mbongo na ye 1000 francs atye unité kotya mama atye unité mbala moko kibasa abendi unité atye na poche na ye mama atala na telefone bo kibasa abendi 1000 francs en tant que kibasa banda koma ministre apesa mama ata 1000 francs eloko moko te alesa bato te ministre kibasa te abendi eloko wana wa ram kibasa tozoloba mpenza polele mikolo nyonso président Félix ayeke asilisa pasi ya minyoko tonyokomi pendant 20 ans na Kabila otanga komba Kabila na biso omubambe omufunge omukange bakei na yo lelo Félix aye état de droit na démocratie tozala libre o bangala balobi o baloba na lingala congolais azala na bosomi azala na liberté na mboka na ye mama tozongisi na boumu ya ram nani mutu azongisi ministre kibasa batu bazoloba kibasa azosala po azali semeki ya faci te kamere de ye wana kamere de ye wana kibasa kamere de tangu makambo ya sotu muto ebandaki awa mama Félix aliaki mo ya sotu muto te Félix ayebaki makambo wana te mais partout bazofinga Félix o moyibi alungwa Kabila zonga ayeli kobakisa pasi likolo ya pasi biso kaka ba mwana 12 ans ba passer ali ndenge botuna nga na poto ke mwana 12 ans ekoki na ngai te bolimisa ngai kombo ya mwana 12 ans ezali kombo ya musala nazosala nazana kombo na ngai passer ali mwana 12 ans mais nazana kombo na ngai mwana 12 ans c'est musala lelo tango batu batelemi bakanga kamera akenda prison Félix akenda prison te na mbongo ya sotu moton mais lelo aram kibasa ministre ayibi 25 millions de dollars américains ya ram mama Sephora awa na 10e tofingaka te tocholaka te togritaka te toloba vérité kibasa yako akofuta gratuité na nini amoyibi atika gratuité eza ya président de la république emoko oyo balobaki akokoka te yango ozomona kibasa wana bazosala pa président akweya lelo toza na tindika oyo balandaka mwana 12 ans bazofika kibasa te kota na babisi kota bisika nyonso bayibi kibasa te biso bapanzisango nde toyebi kibasa mais oyo bazofinga eza Félix o bavoyage kotambolaka na bana mike bambongo na biso ya rame ezokende na bana mike ya ezotambola na bango yoka na biloko wana mama oyo nalandi ye nalinga na ya na mama wana nalobi na kosala mbeba na soda te na komisala justice te mama wana azofinga Félix nga na telemi wapi na weza bitabe mama atie unité ya 1000 francs 50 unité 25 mama atala na telefone bo telefone pe ya mukokoli oye soba alobe telefone ya mukokoli unité ekei mama atala bo mwana alinga bende mindondo na mwana kabina chance nazalaki wana tozoloba vérité oyo bazolanda mwana 12 ans na poto mama wana alinga bende désordre na mutu ya unité oyo ya kabina ochenga unité te abengi mama yaka mutu ya unité abenga président ya kotala ayebaki nga za président tellement nakangai maboko nazolanda papa na ngai ya otala arama abendi unité tala songi mutu ya kabina na mama asombi unité balingi babomana mwana ya kabina alobi na tie unité mama alobi otie unité te nzoka kibasa abendi unité atie na poche na ye akende kolesa mwasi na ye na bana na ye koto bato bazokufana
ozo comprendre mama tango bato bayebele nga mpe na laxie mama comprendre ki basabe nini te o aram mama tuni aram yango eza nini ndenge lelo président akende na mboka Abu Dhabi bato ebele batuni mwana 12 mboka Abu Dhabi eza nini nalobi Abu Dhabi eza pays mama tuni aram eza nini nga aram eza bamiyibi bazoyiba unité mama asali avant mama comme na fingi Félix asisi mama Sephora moyibi mwana tata ofanda na limetawa akufa zo pouvoir te kaka ba ville morte ba marche ko misabane ya bato lelo akota mabela zo pouvoir te ozoyoka moi mama iko kota siko na kofinga Félix ayeye moyibi ya tata na ye oya bumisa bato azo pouvoir te avimisa matama boy na boy bazanga mbongo est-ce que bafinga kibasa bafinga ne Félix bafingi Félix na ndenge ya liboma na minute oyo na likambo ezotala aram mais tango sikoyo babengi kibasa na assemblée akende kojustifier kibasa ayibi mbongo 25 millions de dollars américains wana nani babenge na assemblée 25 millions de dollars mama nanga Sephora tozali lelo so nazwi ngai pasteur Ali so nazwi emio na ko check sasa na mututu na mapeka na tamboli sasa mobima na somba lopango mabe ya 200 000 ya 300 000 1 million ekosila mais bazo iba 25 millions bongo ebele yango wana IGF akolanda kibasa marqué avant IGF elanda assemblée basi ba convoquer ye a expliqué bango mbongo wana ezokende wapi papa nanga kibasa ata balobi impôt ata balobi taxe bandako ya baetage eza minene eza ebele babiloko ya minene ezali koma yo koyiba mbongo ya babola lukula biso oyo tozoyawa tongo ti pokwa nazwa 500 bakabelinga na che unité kibasa obendi ozosunga faci ubie ozoboma faci babomi ya faci bangwana asonga faci te bato mosusu balobi o aza bo frère ya faci boyi na boyi yango nayebisi bato abo frère ya faci te po faci ana baleki na ye Patrick azali ya Christian azawa batikala koyeba bango te batikala kobima mpe na nzela te mais tozalaki ya Kabila Joseph tomoni Jeannette tapage tomoni Zoé Kabila tapage tomoni période ya Mobutu oyo tobengi Saddam Kongolo tapage tobengi Manda tapage baekala na balabala mituka bana Mobutu baleke mais lelo Félix azali awa ata leki ya Félix moko tapage na nzela eza te eza le grand frère na ye ata moko tapage na nzela eza mais aza na bandeko na ye ana baleki na ye aza na bagrand frère na ye mais koma mwana bato aye po asunga tala asali badakenda matanga ya kingwa kumwanza un mois azongi mercredi awa vendredi ake braza azongi lobi samedi azolala te nyonso wana mpona kosunga peuple congolais baboyi kokitisa biloko asombi 27 300 tonnes ya biloko kolia 27 300 tonnes ya batomso na basoso oyo Félix asombi nyonso wana est-ce que Félix akolia biloko wana lelo gratuité ya seulement eza wana bana Félix ede bazotanga ofele kibasa aye mpe koboma Félix mais tomoni mpe baconfession religieuse tomoni bazali mpena kojouer mpona intérêt ya peuple congolais te mona mboka parce que tozomona jusqu'à ce moment eloko moko te bazoluka compromis moko te ya molonga bazosala ti sikoyo toyebi te pourquoi mama Sephora awa na 10e toza su na moment ya oyo tozalaka ya kala ya koyeboyi na boyi te tozali mpona koyebisa bato omoni ndenge oyeboyi olekisi ta na yo oye koluka ngai na 10e oye kosala mosala nga mpe nde nazoloba awa nazobebisa Caroline na ngai ere moko omoni sante na ngai eza bien te nazobela nalukaka lisungi na poto wana nyonso mpona kosunga bato baza libanda bayeba tokomi wapi tozokende wapi na minute oyo naza bandeko neti shambui tozalaka na yao aza kuna na Kalemi kuna na nzela ya zambi nene kolwezi kuna azolanda ngai yao nyonso wana bato ya Ituri Beni Butembo bazolanda biso na nzela ya biloko oyo puisque kuna batelevizio ezokoma te na poto bazolanda na nzela ya biloko oyo mama
omoni sango basango balingi ba peuple congolais te lelo ba peuple congolais baye kondima ke oui catholique basalaka na bango politique basali ya nzambe te baye kondima mpona nini shole bapaster basangani bakoti na ndako basolola shole abomi bampule bobima aza secrétaire aza pe président ya 5 abengani bato mais lelo président Félix azotala bango biso mpe totala bango balobi bino na bino bopona président bakei moko na abima mabe sonika futa abima mabe oyo Laurent Kamba abima mabe boye ye shole abima mabe mbongo abima mabe balobi si c'est comme ça lukula tozoyokana te biso moko tokende wapi tokende na tokende na élection balobi lukula tozoyokana te tokende na élection oui bango nyonso bayokani bambongo bashole basangoli ba église nyonso bakende na élection babimi combien 8 pasteurs na 8 pasteurs balobi oyo bapose candidature 8 tokende siko na élection oyo bakobima majorité babimisa président seni baponi côté ya ba église de réveil 6 baganye majorité babimi sikadi ba mutu ya Simon Kembangu côté oyo bato na bango de babimi shole balobi te esimbi te ambongo alobi esimbi te mama ye est-ce que Congo oyo ya biso ya bakoko na biso ngai nayebisaki nzambe te akela ngai naza congolais nzambe nayebaki ke paster ifo azala congolais puisque mboka na biso eza na bozwi ebele nakenda kobeta nzambe te ebimisa ngai congolais balibane bayolela bazala na mboka oyo bayenje bashino mpo ni nzambe ifo opesa biso mboka bozwi boye ngai nasengaki nzambe te me lelo baponi kadima shole na mbongo balobi te kadima aza moluba akoleka te boye na boye me bakei na élection 6 baganye de baéchoué me tozonga mpe epai ntango Kabila azalaki ya bato nyonso baza kokamba biso baza bakatange kobanda premier ministre bagouverneur baoyo bagénéral président assemblée premier ministre baza bamatata mponi oyo baza bakatange bango emulunda bamalumalu biso tokangika maboko me kadima abimi moluba moto abimisi kadima te Félix ayebani na kadima te kadima asambela na église ya Félix te Félix asambela na Kimbangu te neti ngai na asambela na Kimbangu te Kimbangu eza église ya prophète ya bayindu ya Congo babengi Simon Kimbangu kadima abimi kuna na élection na bango bazoboye sikoyo na minute oyo nazoyebiso boye Dodo Kamba na bapaster ya église de réveil balobi bamata bakita kadima nde aza wana de wana il faut barejoindre bango bakende na élection soki baboyi mama etali yo etali ngai te na minute oyo etali yo etali ngai te mpo na nini yoka soki ekipe ebeta bale match ekeli nini bakende na prolongation moto aza na liloba soki eza Félix yokanisi nde bazosala boye baluka krisma ou bien bazoluka dialogue Félix akondima dialogue ou bien peuple congolais akondima dialogue tata école soki bayokani te akoloba élection au lieu eza na 2023 ekomi na 2028 il faut bayokana nazo biso vérité il faut bayokana mais soki bayokani te yo ozoboye krisma bango bazoluka nini bango bazoluka nini ya mibale nazoyebisa yo boye na 2006 Etienne aboyaki élection Kabila akendaki na élection te basalaki mosala te non bango biso toa na état de droit na démocratie toa badictateur te topesi bango bapona me bake bazopona te sikoyo tokotika mboka ka bongo il faut tata mokonzi ya ekolo aloba aza mpe garant nation aza mpe na liloba akokozoma masefora ya kobongisa maponami mabe asali eza wapi tata ekole oyebi bon yo ozokosanga na makambo mosusu barwandais baza ebele eloko bango basala bayebi yango peut-être tokokende mpe na recensement na identification puisque recensement na minute oyo bazoesale babiro na bango oyebi yango tozobongisa mboka bango balingi mboka ebonga te mama biso tolingi mboka ebonga me bango bazolinga mboka ebonga te mpo na nini bazala koyiba nazongisa osima moke tata ekolo alobaki ke ngai na pouvoir na kozala na est
lelo atie état de siège ozoka milelo na milelo te badepute balobi te balongula basoda ya bagouverneur batia bacivile mpo bamona moya koyiba me tata mokonzi alobi nyet tozoprolonge kaka koprolonge état de siège. Félix Faci Beton aza na susi ya mboka ebongo tala mosala yo ozosala oza licencie banda otanga mosala oyo ekoki na licencie te omoi yo moko mpona yango il faut ozala na bureau oza mwasi kitoko ozala na vehicule ozala na libala obiela mais ozolunga makolo na bandal koya koluka biso awa biso mpe oya kokuta biso awa eloko ya koleza tala monoko ndenge ekauki mai ya komeleza te tokoloba tolobi chomba chaka biola mpona kolia pasi na pasi me tata mokonzi alobi biloko esila tala na makambo ya basoso soso na mboka nini balobelaka soso soso nazali na ngola soso eloko pamba mboka nini bato adefaka lipa ozomona nyonso ezouta kaka ozomona nde orapelenga baye bazali banda ya mboka na biso bazali na bamboka bamindele boyoki mama Sephora nde alobi nalingi nakoma wana mboka nini nipe ya 200 na tongo mama ya tiki mapa oza na bana 5 mapa 8 obibi mama ye na 5 heures du matin mama abeti porte bana balamwisi papa mama mapa azana mais soki ozwi mbongo afuta mama mapa te mama mapa mpe azwaka na blangerie nyongo ozomona mosala makasi ya mbongo na shole batika nde buzoba abuzopa lelo mbongo bakomi kofinga ye aza na valeur te aza zoba tanto tobonaka tozali na bakardinal na mboka oyo toza na kardinal oyo babengi nani Malula azalaki boye te tozalaki na kardinal Echau azalaki boye te tozali na Mosengo marke sa awuti kokufa totikali komona biloko oyo te me mbongo awuti wapi aza kardinal ya ndenge nini aza mpenza kardinal ya ndenge nini ambongo oyo komona ye mbongo alela mbongo alinga mbongo ozomona lelo katolike komi biteni kende na baluba bakondima te kende na bakongo central bakondima te kende ka na bandundu esika touti bazoyebisa bolongo na bambongo na bino wana me baza bato ya bandundu mpo mboso aza moto ya bandundu amuyaka 100% abeti mitinga na njili ayebisi bao na zamu yaka le père et le mère to soutenir Faci Beton est-ce que mboso aza muluba ambongo apanzi masolo yango tolobi bo mama ye na IDPS tribalisme zate bango nde bazo créer tribalisme soki na kabina mbongo muluba zate muswele zate mukongo zate tende mais soki na gouvernement Faci directeur ya cabinet nyembo ya Katangie ya Sénat bachi amswele mboso président assemblée amuyaka okei na gouverneur ya Kinshasa Jatini Ngobila za mutu ya banu mais tribalisme Faci za wa place one mama Félix a tribal batu balingi Congo échanger te baza motema mabe yo yukana kombo ezo gêner batu na tosolaka na yo bikolo nyonso na biso ke mwasi na ngai kombo na Mputu mais ntango bayoki kombo ya Mputu Mabi Trésor Mputu Mabi eza kombo ya tozali na Mabi Mulumba ministre ya kala bayebi Mabi Mulumba c'est premier ministre ya kala ya Mobutu Mabi Mulumba lelo tozali na Mputu wana zwi Mputu Mabi Trésor soit Mabi Mputu Trésor bango balobi Mputu Trésor aza Mulumba nzoka mutu abandu mutu ajiba yelubwe abotami na njili yokana baweli baluba Mputu na biso tangu Mputu ayiko va tolbi te Mputu aza mutu abandu o comprendre mais bango bakufela kombo kandima mais babosani ke na popo kabaka awa na bayaka na Kasongolunda Kasongo aza wana chef ya popo kabaka comme ne Kasongo mais moi mboka tout monde peut entre IGF na gouverneur de la ville to éviter et l'ordre sur les 40 bombi balé bande ko su balobi IGF ezala ki ekoke ko simba gouverneur de la ville te to ko bimisa kombo na elle devant te to éviter ce qui affaire en eza vraiment ndé mama Sephora gouverneur wana asimba makila kala gouverneur azali gouverneur ya Kinshasa te aza gouverneur ya Yumbi abomisa batu na Yumbi tobatela ye te tobomba te ngai natikala kokoma na Yumbi te nayebi mpe bato ya Yumbi kuna te me nayebi to aba Congolais Ngobila abomisa batu na Yumbi ebele
tango bila yakiao apostile na ville ya Kinshasa bato balobi wana ndoki mutu asala ye pasi nani ndeko na grand frère na ye lukula province ya ville ya Kinshasa ba gouverneur bazaka bato ya banu na ebite soki nini ezalaka wana pona tikala koyoka te na ville ya Kinshasa gouverneur ya ekole mususu ya Muluba azalaka te osoyoka ngo Zuzwa Mbombo azali gouverneur ya Bakongo ya Congo Central ngai na tikala koyoka gouverneur banda na koli na Kinshasa ya ekole mususu te so ito bandi na oyo azaki président ya vita nani ya kala papa wauti papa azaki gouverneur ya ville azalaki président ya vita komune ebungi koyelanga azalaki mutu ya bano olandi bato ya fili mbemba banani ti ba kimbuta lelo bangobila bazaka bato bano olandi batabule yawo azalaki bato bano o comprendre yango kimbuta azwiki gouverneur apesi ngobila me bakino baboya baloba ngobila oyo c'est un démon ngobila bomisa bato na yumbi lelo ngobila buki zandu ekomi par terre lelo ti lelo yango kolela na kolela bamama bazoteka te ije fe kweli ngobila eske ngana ibe ije fe kweli ngai ngobila ngana ibaki ngobila koma gouverneur ya ville Kinshasa te lelo ije fe kweli ije fa dezo kata masolo bazokanga ye aye aloba ndenga pokaki zandu aloba bambongo ya mikolo ya sali na ki gouverneur ya ville Kinshasa soki afuti bambongo batiki ye soki asimbi pembe akeo pesa Vital Kamerhe mbote na tolobi ba parlement debout na makala kone komi ebele biso te tolobaki parlement debout ekoti na selembau ya français mais moi mboka na kati yote balobi makala pe eza place moko ekomi lokola place moko ya repo to tomona ba photo ya Bernabé oyo alobaki akobeta tata ekolo mbuma mais tomoni photo na ye vraiment ebimi nango kitoko donc tomoni photo na ye batambusi na ba réseaux sociaux apparemment le roi mutu moko aza na ye pena kimia aza stable na prison bato mosusu bango nango bakomobenga prison le roi batongela bango bavanda na ba VIP apparemment donc ezolobela bango eloko te omoni bapapa ya boye batindi ye na fayulu yo ozokuta bato basala emission ozokutia bato biloko batata boye batindi bao na bafayulu bandoki bazoya koluka bayite pesa yango ozomona soki olingi oloba akoloba ebele abimisi tala mofuku ya français mais zéro ozo comprendre nazoyebisa yo boye mama Sephora bazwa yo na mobali na yo achoka na ndako na yo bozalaka na ye wana akangela okadena de 6h à 17h okolela ba privé misala na nyonso ba privé activité non soki bazokota prison koloba te eza repos lukuta eya repos te mama na ngai ata omoni bafoto lelo misala ya bandako ya Kamerhe ezalaki kosalama lelo etelemi me moto aza na prison nani akokomande yango nani akodirige yango eya lukuta so batie na prison c'est-à-dire makambo na nyonso esali nini etelemi tuna ndeko na ngai oyo mukuna akota prison 2 mois me makambo na nyonso etelemaka etelema prison eza te o esika ya repos lukuta eya lukuta mama nazoyebisa yo Jean-Pierre meme ntango akotaki CPI oyebi ndenge aza kolela omoni kovanda tovandi oyo vanda ti na 16h 15h bakoti so ndako par force okolela monoko wambo okolela mama ngafu liloba ya suka ezali ke na minute oyo Christmas basango bazoluka eza te dialogue bazoluka eza te wo boy na eza te wo toboya na oyo balobi ekadima alungwa eza te totelemi likambo ya kadima ya mibale bamata bakita congolais atelemi likambo ya Chang Noël Chang likambo na ye koleka bamata bakita ekoleka oyo ezali Genève 2 oyo ekwesaka Genève ya mibale ya misato kibasa oyo azofingisa Félix na babise partout bazokanga ye afuta 25 millions de dollars américains oyo achite na ye mama asomi unité ya 1000 francs kibasa abendi achie na poche na ye afuta mbongo ya mama wana 1000 francs mama wana azolela mama wana azofinga faci arama ngonini baimpo na bataxe
bisika eza ebele ya abandaka na mbongo ya babole ya oyo bateka matembele na misili afuta mbongo wana tolingi lisusu te bafinga Félix pour la deuxième fois ndenge kamera fingisaki Félix kibasa aza pembeni awo oyo semeki ya Félix ya nini semeki akofingisa moninga na ye tolingi biloko wana te eya lokuta monene bakanga kibasa akota prison afuta mbongo tala Eteni Longondo ministre ya IDPS akota prison te mais nayebi so likambo mosusu so bato bazoyeba te Eteni afuti mbongo na kashikashi bokoyeba yango nsima afuti na 7 millions lelo nayebi sio po gouvernement so oyibi mbongo futa mikolo osali na boloko wana bakateli osali nini obimi yango moni Eteni aza libanda so kamera ndima kofuta mbongo aza libanda kibasa pe so afuti 25 millions te azokota selembao yango nazoyebi so na minute ezalaka buya ezalaka bunda soki bayibi mbongo bazokota prison numéro na yo pasteur oye nayebi so kaka bongo mama tolingi so biloko wana te ya bafingisa mwana bato aza pe mwana bato azomata na vio butu moi tongo poko azokende koluka nini po tozala kimia asali ye mwa libanda aye mercredi jeudi azongi lobi samedi azongi so na Kinshasa oyebi mpe avio ezalaka erisi okoyoka avio eziki aperdre bomoi na ye te banguna babeti maboko nyonso wana eza mpona nini mpona yo na ngai o kibasa yango nani tata na atrahiraka biso awa aliaka $40,000 na Afrique du Sud lelo nayebisa yo période ya Mobutu kibasa atrahiraka bazairot bakorompre tata na ye na $40,000 américain na Afrique du Sud masolo wana toza nango toza bamikolo ya mboka oyo loba tokufa toyebi masolo nyonso kibasa tata ya kibasa aliaka $40,000 ya corruption na Afrique du Sud atrahir Etienne lelo mwana alingi so atrahir Félix te toboyi biloko wana toboyi yango tokondima yango te okola okati nga zwaka si numero po opesi nga kanda lisusu na tomboki na lili biloko wana te plus 243 9 91 30 87 77 mama kati numbi bambote ebele Olivier Moulamba na aéroport à Paris bambote ebele plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 so zwinga te ozwi mama Sephora awa tozali na chaîne oyo bolandaka mingi oyo nasepelaka bolanda nde bolandaka ngai bobengaka ngai yango chaîne nini tindika natuni ye po ayebisa bino ye moko mwana 12 eza kombo mosala na kombo na ngai epuis na obela oyo olinga osunga ngai asungi ngai merci fidèle internaute tokomi na suka merci na fidélité olakisaka na kopartage na kolake na kokonsome bavideo bokontinue kozala branché mpe scotché na kati ya tindika télévision merci na chaque fois ozala toujours wana Mike Bouzéa de la réalisation quant à moi maman on se reverra la prochaine numéro ciao ciao. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, où il la Londres, et saliko ça la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Salika Kamoko, le sérieux, accueil, na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit naye, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman mwasi kitoko. Poso ya mwasi penza basali kolula, poso ya mwasi mobala kotala ya lembate. Poso soko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit ezoteka na kati ya Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko se pensa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole,
fumbwa ndunda bilembwe oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes yes yes, olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela, olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa, sekre ezali kaka moko. Etan Star.